naye ko comprendre que bato ebele to lela lelo na Congo ba okufa te bato musu ba mo asali ka crise moko boye tellement famille eza na mbongo te mala moko ba memi na mort na poto pene ba hôpital na biso eza organisé to yo kaka bino basi ya poto bengana na mibali problème mbolo ba oyo na yo ebate ke mobali wana zoka soin moi sinaye pour mobali o azoka soin moi sinaye azo laissa moi sinaye azo soin bana na ye afuta ka ndaku na ye na ndimite ke moi si akozala na capacité to akozala capable ya kutia mobali wana libanda sur ka il faut luka nono ye ba couple ba soani mo sa bengani mobali pona nini ba weleli nini eza ndenge po mibali pe ya biso apoto pe lelo ba koma pe makambo ebele. Shalom, shalom, ilibota nyonso bana nzambe partout dans le monde entier. Na air nyonso obozolanda biso. Ebele bazana kata ba télévision balanda biso, miso na ba téléphone, miso na mituka na bango partout dans le monde entier. Nzambe ya lola apambola biso partout. Je crois tous na chaîne na biso munene o babenga otolo na C TV, système atolo na C pona kozabiyano. Kande mama ana lelaka likolo mo ane Samuel. O remarqué peni na bota bana me komba bana ba yebana te me à cause atolo na C lelo to yebi Samuel. Et nanzela tolo na C tozali na notre boss otolinga mingi la patronne to bengaka mama Anne Kalambai babengi mama Jeanne. Na moni soit une fois na bengaki conseiller na privé papa Nabiso papa Carlos Kalambai nzamba lola pena amona apambola bino na bosalite papa Patou mobali ya mama 120 jours ainsi que papa Alain Panda en tout cas nzamba apambola bino papa Evaris ekomaki Yonde Rosangate et Komaki papa Alain, merci beaucoup et puis nyoso balanda biso dans le monde natina pambola bino. Merci ba baza ko s'abonner calamité to komane ba 5000 abonnés. Nzamba lola azanga te pambola bino. Lilo na kati ya plateau, je crois bon message na mo plateau te mo na plateau oyo. Ça dit lilo to na invité mo surprise. Oyo ngai na le caméraman le noble a ofungola nani oto yambi. Biso na bino to découvrir mais batebele ba okamo aza oyanso lo prophète aza na poto to en Afrique to yeba kaka un super des fois peut to zapete bo yeba en collaboration avec mon caméraman azo funga la plateau to mona nan to yambi et puis bo yeba place to zali yo muto ko juger yeba place yo zali. OK quand na lobaki batebele ba moni longo ba gangi bato bazali wapi ba voyager ki bazana poto bana Afrique d'ici to bazana na kata Kinshasa elongi na si boye biango malamu donc kolo chaîne o na yambi na kata plateau na ngai comme invité. Shalom maman tolo na se. Shalom papa Eric, prophète Eric Sasso. Annonce en chair to na ko bengana mais to ba place ni tozali yamboto banda na lingi vraiment to prier les bons dieux au semble la pote to banda o ezali mission na biso mkola lelo. To bondeli na kombo na Yesu. Papa, nous te bénissons, nous te glorifions aujourd'hui parce que tu es Dieu. Merci pour un moment favorable au sali biso basali na yo pote bako sangana lelo pour na lokumu na yo. Yango to ekotika nyonso ekoleka na kati na évangélisation o na maboko na yo. Tika ete sika nyonso tu nzambe tokokota na bandaku ya bien-aimé na biso to mema lipamboli, to mema réflexion, to mema molimo na nzambe. Yango kolo na lola liboso pe sima na biso ezala yo batela ba bibebu na biso po ete bimisa malobo ekopesa vie na kombo na Yesu Masiya mokonzi lelo lobi libia na libela amen. Amen, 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 amen. Assez mission maman tete otala maman tete lukubi kanzotobo otala ngo la prophétesse Rita otala ngo maman Jeannette otala ngo batebele belé busa oublier Dieu merci o yatina yi bakoli komaki vraiment ekoye na maboko ya maman malamu et puis na zoki bakoli nanga. Merci beaucoup maman Anne Kalambai maman tolo na se toza précisément na kati ya mboka Kinshasa olakaki biso ki okoya to mona ko baje mais lelo oyo tozana na kati ya mboka Kinshasa ya ba boss belé balaka ba yakate ko keba mingi na bato ba mingi na Australie po ba yakate Australie za musika o abiso moi 8 km a combien tozana ana Kinshasa boye na yo na kati ya Kinshasa to koma na aéroport Anjili lokola baje to yambio fait tout ce que le mois temps et bon to yambo na kati ya émission na biso na ebité ko ya na kati ya Kinshasa yo mona ndenge nini au centre Kinshasa ndenge o tika kiwana après 6 ans boye lisusu to moni Kinshasa ndenge nini. Bon na moni Kinshasa ka ndenge ezalaka
kaka ndenge ezalaka ndenge totikaki yango ndenge tokuti yango eloko moko échange te mais bamakambo nde oyo toyei kokuta awa nde échange neti nini bamakambo ebele nazo reconnaître sur bakote mosusu te babiloko mosusu ezobunga nga na mutu parce que bamodifie bato batongi bato mpe bachange bana mike bakoli bamisusu babimi mpe mboka donc babiloko mwa nde wana ok bon mission vraiment yo mingi je crois tozalaki awawa waki mpona ngambo ya Pierre Tombali ya papa après Pierre Tombali ya papa ozwi susu matanga kosisa matanga ozwi susu matanga nayebi te koya na yo awawa ntango osentir babiloko ya matanga epa na yo omonaki oza kwa mal chance ya koya to on dirait comme si ezalaki lomo ezalaki koyeba banda ozela yo vie ya température ndenge oraisonnaki na ndenge okuti biloko sur place eloko nini ebalancé quand même yo bon parce que la Bible dit l'homme propose Dieu dispose donc munga na mutu na nga ntango nayaki na petit frère na nga oyo aza déjà na Paris azongi na profiter na pese mbote donc mon petit frère propre do Katamba papa na Noam papa na Shaili donc nzambe apambola molonga ni na ye ma fille Dorette toyaki na ye awa par rapport ya kosala tombe ya papa et là tokomaki sur place makambo ndenge tokanaki déroulé et déroulé nango mpe normal mais tokutanaki na mwa baproblème omeka toakini là tokomi vendredi normalement il fait poser Pierre Tombala papa vendredi et puis le mercredi tante na biso akufaki waza vraiment propre tata moko mama moko na papa na biso maman Anna autaki kokufa na profiter na pe sa famille Katamba nyonso na monde entier parce que biso toa partout et sika nyonso makila ya ba Katamba ezali Nzambe a fortifié bino pendant précisément tantine Fala Katamba tantine Dina Katamba maman Pauline Katamba Nzambe vraiment a fortifié bino parce que oyo toyaki kosala déjà tombeau frère na bango et puis osu tokundaki lobby mercredi c'est grande sœur na bango ya liboso donc Nzambe ka ande mutu akoki kokanga penda vraiment bapota wana et puis mercredi tata mwasi akufaki et puis na fait en semaine nde nayaki kokufela sikoyo koko na ngai oyo aza bongo mama ya papa na ya mama na ngai ayaki kotika biso mama Georgette ayaki kotika biso donc Nzambe a fortifié banoko na nga nyonso tout boza vraiment ebele Nzambe apesa tonton Médard makasi Nzambe apesa bino nyonso tout balulendo nyonso batoto Freddy bino nyonso tout bozeki ebele Nzambe vraiment a fortifié bino na yebi ke kobungisa mama eza vraiment pasi banorodi tansi Nzambe a fortifié bino ya koko nde ezali po akufaki awa te akufaki na Orléans donc ça vendredi oyo nde tokokunda koko biso pe na Brikin tokosangana donc voilà donc Nzambe apesaki Nzambe azwi toza na décision moko te ya koloba siri wana po nyonso tout biso nyonso tout toyaki na mokili oyo nzela na biso eza yango wana donc Nzambe mutaya na décision suka mutu okima ngo azate. Merci beaucoup Nzambe mutaya na décision suka ndenge Ecclésiaste chapitre 8 verset 8 elobi mutu mota na pouvoir ya ko retenir pe manaye et ya kotika donc ezaka makambo ezali donc na profiter mes condoléances c'est pas maman nanga Rema Sabaot ma mère que j'aime beaucoup et puis na bo santé so na pesité de koyinzela ngai Papa Christo Emmanuel Katalai. Donc, il y a une précité aux Amabé Makasi. Et Papa Jano jette service à solo. Nous avons la mona pambola yo. Tozaki lobby na yo na morgue moko benga morgue ya mabanga. Événement mo ile kaki wana. Mutakwa hypertension. Baye na mbangu na morgue sans avoir ba retenir batala. Tabaye na ye tozotala mutu azopema azobwaka loboko na ebite bato ebele na mona kisasa bakufa bongo ouais bato ebele bakufa bongo parce que nga mo pe nazaki étonné komona ke baye na mutu soit disant akwei baye na mutu soit disant akwei na musala bakene na hôpital tant bakomi na porte hôpital selon explication na bango tozaki na yo babi ke docteur abimi atali kaka boy na kombi amoni ke mutu alala esi bango akufi déjà sans consulter mutu sans ko sala même eloro moko boye bakiti seke na voiture te kaka na porte mu docteur afungola akuti mama na ndenge alalaki aisi bango kaza déjà akufa ali famille pe bazui pe so ebembe na bango balaye na morgue
l'air siko ba koma ki place ngana yo tozalaki na morgue nde bato nyonso bandoya na bible bozomona tuka papa Eric nzoto ya pamba nzoto pende ya pamba na vandi pendant tokomaki l'air nini wana tokomaki ba 9h tolongwe wana midi na moni ndenge bibembezo ya kokota na yolo médical non donc ça dit mabanga juste na yolo mabanga wana na moni ndenge bibembezo ya ba misusu ba lingi na etoko misusu ba yena ba kaka bongo na kombi donc esilsinga lolendo soki te moi lolendo mo so ezaki na kati nanga en tout cas vraiment lolendo wana esili donc misu nanga façon ya komonela makambo ezaki liboso eza su bongo te donc na moni pele ke nzambe aza likolo ya nyonso et puis tozongi na lisolo na biso ntongo baye na mama wana na place ngana tozaki batelemisi kombi mutu bato baza na kati bayo baomona mutu azo bouger mais bango baokanisa lokwa bazalaki na émotion mutu abimaki na ntongo ake musala et puis babengi bino kaka koi na musala bolandi na musala boye na hôpital docteur atalika ayebisi bino akufi soki pe bana na ye soki pe bandeko ne bazalaki tellement agité misusu bazokweyisa maputa na se misusu bapike crise misusu bazolamusa ye bazobouger neti balamusa ye donc soit disant mpona bango bakanisa eke bango nde mutu bazosekue ebembe mais bazosuka ye mama na biso mpo aza ebembe te azalaki ebembe te pardon bango nde bakati ke baosekue ye donc si l'autant de mutoazo bouger mutoazaki libanda na biso na morgue ndende ka batu balota la ba fenêtre to tchela bino Francis so akoko tchela biso partie ya image wande batu baotala na ba fenêtre muto libanda muto amoni ke mutoazo bouger aisi bango lobi a bouger bango balobi te a bouger te za biso nde lokwa tozo lela tozo bouger ya bouger muto libanda insister a lobi a bouger. yango moni côté wana nazoki pena cinéma moko na moni ke liwa papa Eric so ekomeli biso na ba famille to luka na biso bandoki te po ndoki aza na pouvoir moto ozwa pema moto ndoki ayo konyo on sait to bis ngana to yebili solo Job et puis ba bien aimé ba olanda biso ba yebili solo Job comment Job a souffrir mais Nzambe apesa ika limite moko ke ko toucher motema te ko toucher pe mate sala nyonso tublu to moni nenga bible telisi biso nyonso ya Job ekendaki bana bakufaki biloko ne ba richesse nyonso ebebaki même moi si ya Job akome ko telemela mobali ne ki afinga Nzambe mais Job tellement côté ki na kati ya révélation a comprendre ki ke nyonso toza nango mutu apesa yango ka ye wana donc akoki kodétruire lelo mpe lobi akoki kozongisa yango fois triple donc po aza Nzambe donc Nzambe soki alobi un mot na vie ya mutu te eloko ekoma te mama wana alingi akota na morgue lobi prophète mama wana alingi akopo parce que tomoni ngana oyo totemi ndenge morgue efungwami bandeko oyo bayaki bakiti batiki chauffeur na bana oso ya mike banda kolela bakoti na kati bake basali ba papier basali ba formalité ndeni voba ya mamutu bakota basali ba formalité ni bafuti mbongo et puis porte wana rouge zo ya mbaba te fungwami mutu wana morgue obenga bozoka sima boya na mama wana bouger lisusu ndeta nga bouger mwana na yeso ipe kokone ozali na kati asutuki akimi a bouger mama biso batalibana to bandi ko insister bokene na hôpital munene mais prophète lobby na eko kopone ke bato ebele to olela lelo na Congo ba okufa te bato musu ba moi asali ka crise moko boye tellement famille eza na mbongo te mala moko ba memi na mort donc si ota biso na ba poto na ba kabongo fo ba réanimer yo OK bakoya na yo bakotisi yo bo bouger te première chose bakoyamba yo nanu bakotisi yo kuna batie ba appareil na bango en place babandi ko réanimer mutu bakozwa temps même na poto ta mutu atikani na pema mukie batiaka na ba appareil batie na ba appareil ba tout na famille to débrancher so famille abi boko débrancher te botika ye wana bakotiko wana ta 40 jours ata un mois bazotala nanu situation ba l'évolution na yo ndenge ozokende mais o esalama kilobi na kini en tout cas Nzambe kakazwa place Nzamba pe ngana oyebisa kuna ndo isa bango na oganga na ba bobondela bazobondela te batu baza paniquer batu mususu baboki maputa batu mususu apike crise ye moko lamuki ye moko en tout cas ça passe makam tozo loba tozalaki wana tozo loba en tout cas maman akendaki musala akwei tanga akwei ba ene mbangu donc il fallait dans lobika se mera na meko kota ya morgue akei naenda dotanga ala mkamoga kutela batata na bwali kibota mera ke sou bien akwa asaki pe muta munene image za zali bokomona ngondenga lala ki wana tuka esala ki pe na mwa pasi pe mawa
na makambo nyonso na ntango ozomona babiloko oyo nini yosala bongo eza mboka ezotambola ya malamu te to soins médicaux na biso baolanda yo malamu te to suive eza malamu te question mona nga tuna yo est-ce que na poto ba morgue pe na ba cité ezalaka est-ce que ba lieu public bato bafandi batie pe morgue pe ezalaka na poto isomona bon na poto pene ba hôpital na biso eza organisé donc hôpital ekokozala nete bandi awa parce que toza na pa Louise leki na nga na profiter na pese mbote ekobanda pa Louise ata mosu ti na station Toyota. Ok, kuna na mola. Na mola. Osomona. Donc okokota na hôpital, ozotambola na kati hôpital, makanisino koza loko oza libanda. Okoti oke libanda te ozaka na kati ya hôpital ozotambola. Po ba hôpital ya biso ya poto ezate ke ezaka mwanda ko moboye ou bien moi lopango mutu moko non. Ba hôpital na biso poto kuna bakoza penata mususu 15 oyo ko bimisa 15 parcelles. OK. Oyo ko bimisa 20 parcelles nyonso tu wana hôpital. Et ça, bandako na kati au moins peut-être musu bandako ba médecin et ça na kati ouais ba médecin musu ba vazana ba vanda ka wana au moins na côté au morgue côté ya bana mike côté pédiatrie côté ya mycologue donc ça rien à voir donc tu remets c'est que tu peux tourner à télé siko tant yo moni lelo okomi na Kinshasa o memoni morgue na kati ya cité morgue est-ce que ba tshaka bibembe na kati ya cité et puis na ba parcelle voisinage ezali bana mike ba bébé tant ba ko sa mutu ba autopsie ba formol wana peut-être pourquoi affecté na ebité tant yo mona biloko wana en tout cas prophète ça na analyse na eloko wana na prophète là tu as raison. Parce que surtout na sala analyse ya makambo na moni pona loba excuse na loba n'importe quoi te donc place auto kenda lobby morgue to kenda lobby ya yolo ça na mabanga ici que zali normalement morgue ko zala na te a plus nzela ngo eza muna no mukie batu ba ovanda ti libande puis ba kiti auto vandeli libanda eza loué 1200 francs 1200 francs congolais. Une affaire de 1200, une affaire 0.5. Donc, pas abîmer on a ce bâtiment, ce bablo mobile bolagana. Ouais, bas centime. Ben voilà, donc centime, voilà. Donc, so vandi na kitiwana, so ko telemi o vanda soute. O vanda soute. Comme so ya vanda soute, afuta so ba moto tangwana. Donc, so yo telemi o vanda soute, so vanda c'est que il faut doubler. Il faut doubler. Donc, on a kitiwana ko telemate. Et puis papa na zo silika. Aye na ba yesi ba tumuso abi yo vandi wana dépôt ya ki 6h. Côté la bembe moko bima 6h ti siko 10h ozaka ya ovanda azo sindika dia po muta vandi 3h du temps na kiti donc okangi ba client donc ye po na ye mutu so avandi okova ata 40 minutes c'est so oleki moi muke 1h donc il faut telema po ya luka client so biso mo ayo futa so mo combien de fois aye wana bosani bo futi mbongo akeye etango ya bosani surtout nga maman à cuire maman a cuire à foutité petit frère nangai Lionel abi non c'est ma grande sœur ngana fouti pona ye mais alingi ba fouté sous donc qui n'est en passe qui n'est en passe on moni raison pour laquelle na moi muke o ngai na mobali nanga kalamba itozwaka eta que toza pe église toropesaka batu maloba nzambe te même Yesu masi azaki na moment mo bavandisi batu azui pe soin na bango donc eza pe deuxième problème on a yela ki pe Congo comme on appelle ba orphelin OK ouais comme on a ba orphelin normalement na projet na ngande na saki que na zo place moko boye na bengisa ba mama veuve ba ya mais lokwa na kuteni déjà na cas deux problèmes ya matanga na za déjà na vandi trop ba programme banga et bouger trop donc moi-même aussi moi-même je vais aller vers les orphelins donc na za na biloko na yaki na ngo ya moi muke oyo na kokende ko kokabola ngona bao bazangi donc bible bito kabola biloko na biso na bao bazangi eza loko so bombisa et pas nzambe zo pesa oko tsanzambe nyongo donc eza na yeka ko pesa maloba te parce que depuis que nazaraki na TIP donc na yeka ko pesa maloba te nazo pesa maloba nazo pesa pe moi ya kolia po ezala malamu pe moi ya kozipa nzoto po ete mukolo ngoko la tu na ngate ke okuta inga bolumbu olati saki ngate atuka kote wana na ko isa pina kolo monangai motivation za nango osala fondation Mosa Mokonzi deuxième anniversaire neto monaki thème nango ya munene ya Matthieu 7:7 thème nango to fana na mat mais na ba association mususu ba pesa thème te pourquoi na deuxième anniversaire yo opuni thème wana ya Matthieu 7:7
te match test na poni yango na nini te match test eza thème ya libela ya mwasi ya mokonzi. Donc pesa ekopesa mela yangai na lia kangonga moti. OK. Yangai na lia kangonga moti yanga na kabola kango na bato. Donc so nazana ngo mukie na kolia mukie na pesi pe ba o bazozanga mukie. Donc tina ya mwasi ya mokonzi yango wana do eza thème ya nini. OK. Ouais, mwasi ngai mokonzi wana ezaka mobali nanga. Papa Carlos. Papa Carlos, ouais. Mokonzi wana on a bibengaka mwasi ya mokonzi. Donc mwasi ya mokonzi, mwasi azoraka o mobali o pia. Azo pesa ye. Ouais. Donc mwasi c'est a dépendaka na mobali na ye. Donc tant mobali nanga azo kanisanga, azo pesa nga po soki mobali nanga za nsima nga te je peux pas faire tout ce que je fais tozana yo. Onyo so na sali yo yebi, yo moni eza mamba ko sala ngo publicité. Donc mwasi azopona nga na yebi ke mwasi azora o mobali o pesa mobali nde mutasala ka encadrement mwasi pe mobali mutabomba ka mwasi na ye tant mobali nanga azobombanga azolesanga bien na planga tanga pesinga bo na tiena loboko na liendambu na zeta mukuwa na saini na bombi na sima na ngapote nga pena sa nini na pesa pesu biloko mususu bénédiction wana tango ekoya na ne pa nga mutu na bomba ki na pesite ekoya na source. Il pas mutu abandonné. Pas mutu o ya pesaka. Parce que soki yeli mutu wana a pesaka te, ngai pe moyena sala beni ezati. Donc sengeli maboko mobali nanga etonda biloko na kati po toke comme ko déborder, ngande moi sina ko soutenir on a se o ekokwe wana na loko tata mieti. Zana takio. Toyoka kaka bino basi apoto bobengana na mibali, problème mbolo ba oyo na yo ebate ezolekela po basi ya poto nana mwate mo sa poto on ndima mobali mais toyoka kabino basi ya leo to mobanga biso tozo banga bino basi ya poto oza mama tu es une femme mariée oza mama mais nabi na sangisi bino ka sous forme ya basi ya poto il faut longolo parce que il faut pas mélanger comme mélanger des choses oza une servante de l'Éternel to yebi mais basi ya poto yoza ma pasteur so ya ba dia ma frère moko père lato et serre mon pays non na benga mbali nanga problème wa français benga français non nga omini n'importe quoi j'en ai marre tu vois tu sais surtout j'en ai marre wana na e bato so afana wa so afana na roi si Charles de Gaulle na e bakate j'en ai marre vie ya ko benga na mibali na poto ezaka dia nini le lobe na fa no mena émission lelo to fa no mambele ko benga na mibali na poto ezaka dia nini moi ça benga mbali na poto abali 100 mètres ezaka pourquoi bon moni ezape ba situation ya ba couple na couple ezana kanango est-ce que to banana on est bani moi si wana zo benga na mobali wana na poto est-ce que mobali wana balai bosoka balai moi si wana te to ke malemi en fait to so wana te to pesa quelque chose tu ninga question laisse-moi s'exprimer amen moi si wana olobi azo benga na benga na mibali na bango na bandako est-ce que mobali wana za responsable est-ce que mobali wana zoka soin moi sinai pour mobali o azoka soin moi sinaye azo laissa moi sinaye azo zo soin bana na ye afuta kandaku na ye na nzimite ke moi si akozala na capacité to akozala capable ya kucha mobali wana libanda mobali wana la tsaye bag neti ngana l'action boy siko yebsanga na ngamu tunde na l'action bag boy na zui papa kalamba na bengani libanda tu tue 100 mètres aza libanda za pasi donc toza batu même biso basali na nzambe ba couple na biso ekutana na ba problème to kutana na ba problème to soa na rapé to lobate ke biso toza ba santu na ba couple na biso to soa na raté non to soa na rapé moi pe ke mama ana me asiliki pe moni ke mama ana siliki mais le kola nzambe za na kati na biso lobi to lobi na nzamba ko loba na sola na papa nzambe pa solo na ngoma ke bochema na mese sai nini eleki toza batu toza batu ba couple wana mona ba koma katina niveau ya ko bwaka mobali libanda to mobali akende moi salo ba mobali kitasi ko fokota na kati mosate ka ke basi wana o ba bwaka ka mibali na bango libanda basi wana baza na faute eza peut-être mibali o ba bwaka ka bango libanda mibali wana de ba na raison peut-être moi si mususu mo ba beleki mobali alo moi si alobi alembi moi si asali nyonso to ko sa po mobali azonga na nzela mobali azozonga na nzete moi sa komi na suka
akomi na suka bike j'en ai marre ndongo lobi j'en ai marre français na bino ekoki kozala pe na kabongo ekoki kozala pe na kabongo mususu pe ko kozala ke bosangana na volonté ya nzambe te tout ce que bozo sala ezokende ka na mal nyonso bozo sala bozo luka bobongisa ezosimba te ekoma na temps moko pe boye bokoluka nini bosarrêter po boluka ndenge nini bosala on sait pas donc eza cas sur cas il faut luka nono yeba couple baswani monsa bengani mobali pona nini baweleli nini eza ndenge po mibali pe ya biso apoto pe lelo bakoma pe makambo ebele basi ebele pe ya poto lelo bakoma ko se sentir délaissé moi si ye moko na ndako se sentir que ça moi si aza mobali il prend tout seul tu vois et kokoma na moment moko boye moi si akolemba yango sengeli ke mobali ezaka pona poto te na mokili mobimba mobali azonga na identité na ye mobali alata pantalon mobali azala capable ya kozwa mwasi ne en charge ya kozwa bana ne en charge pe ya ko bala pe mwasi yango ya kopesa ye valeur c'est ça pour mobali o azapena abali mwasi na ye azozwa ndako ne en charge azozwa bana ne en charge na ndimite ke mwasi akoza capable ya koloba na mobali wana tel quelque chose. Entre parenthèses, mususu pe za éducation. OK. Mobali wana za capable, mobali wana za responsable, asala ka pe nyonso to esengeli na ndako na ye, mais moi si tellement za ne kaka impoli, aza mal éduqué, donc et outi na famille, muto bongo ato latisi ato lesi ato sombele ba super ba bijoux, mukola olinga s'élever a ko s'élever. Mususu pe za ba combat, et le bata beau frère nanga. Papa Lévi a eu ma tolo na se wana ya bakomba. Papa Lévi a cri na emo boso alobi wana bakomba. Mususu pesa bakomba. Oso comprendre papa. Eza bakomba moa ba famille mususu balinga bana na bango babala te. Ba famille mususu batu bazana ba problème ya bakaya ba mabala. Bakaya ke mutoko zo kimeti ya ba richesse mutoko akozo richesse te batoto zo ba limite moko beza ke mutoko dépasser le côté eza pe ba combat o yaka e ko kolando pe na libala mais yo muto za na kati libala soko za na Yesu okoyeba ndeni ya kolala tolo na se ya kugumba mbela nzambe po ete nzamba sa nini a délivrer biso tant nzamba a délivrer biso et senga muto comprendre de tana yi so mutu a comprendre tana ye nini o ezotungisanga andimi yango mbala moko automatiquement délivrance a mutu e bandi ko sala même avant ba sala nzambe ba ya ko tchoma mabo mais soki yo oza na ba défaut oza na ba makambo ebele oyo yo moko zo reconnaître na muti donc ataba ye ba tie maboko ba ye ba tie makolo donc eloko moko ekoleka ezati donc les bana basi ya poto ba bengana mibali na ndako eza problème eza ba cas eza ba couple parce que ba balana est-ce que famille ba liambongo te ba kutana ba kana désordre ba vandi ba bandi ko bota bongo même bible lobiso ba tabongo ba balana na bango te donc bible ba ko panza na bango nandenga bien ça nango pe mabeti donc mais batu oyo bayebi ke bazana posa bakeni musika bana posa bolingo na bango bana posa bana na bango foyer o ba construire bana posa te za la détruire mobali azwa les devant abando sala makambo en ordre azwa mwasi en charge mibali ebele lelo na Europe bazwa susu basi na charge te pourquoi parce que mwasi azwa mbongo bana parce que biso na poto ne bafutaka bana eza na mibali ebele batiaka mutema na bango na mbongo bana mbongo wana ya kafu wana ekoma kopanza mabale ebele papa asalaka mbongo ne emonanaka te mwasi ayebi fiche de paie ya mobali te mais mobile abimaka chaque jour tongo du 1er au 30 maman baby ki mobile osala mobile ke musala mais mobile yebi ke moi si chaque date les 6 les 5 ba futa ka mbonga bana moi si moka bandi afuti ndaku moi si abandi akipe bana moi si abandi akipe famille na yo mobile akipe non yo moko mobile kolia na yo alesi bana yo sanga moi si abongo a comme mobile spirituellement yo moko mutola tie bo konduana parce qu'il prend soin de toi mais bilobi ke il faut linga mobile natanga parce que natanga bisengo so il y a des fois que mobile ça ce qu'on a en état moi faiblesse papa il obete que moi ça ko sunga mobile moi ça ko sunga mobile na ka faiblesse mais on parle pas na ka wana faiblesse tozolo bana batata o basala ka mais misu na bango na mbongo bana tala na batata ba Hollande tozolo bana batata o basala ka misu na bango na mbongo bana lelo mabale belé comme kukufa na poto papa pona mbongo bana ezanda toto bino tap na 10% et quand la canne à 10% on va papa qui parle bambonga bana te ah bon ayebi kutu te ninge kotaka ayebi kutu akipara ngote atuna rapete kote combien mais ana ba mibali misoto bambonga bana ne le kala ba compte na bango oh
Bosco de temps les gens continuent Bosco bana na ba leti dernièrement na yoka ki moi na biso moko ouais akolo kusuluka basket ipena 80 € pour na continuer ba te maman ngana kozwa te non ça na 500 mbongo na ngai na 500 mbongo na ngai et puis na moni c'est-à-dire même yomo c'est-à-dire et enquêter au té non bo salela ye parce que mbongo na yoki na te mbongo ne bo seno comprendre que même papa Carlos maman na kutu et tala ka ye kutu te donc même yo donc comprendre que de c'est bo tika bana à l'aise de mbongo na bango nga moko wana za lisolo te nga moko amen wana za ni ton lisolo zo bete ya moya ya ozana izake chaque mois moi na zaka na argent de poche na ajua sa komi na ngo ba 14 ans wana il faut na argent de poche chaque mois yo bi que 30 € c'est rien. Oui. 30 € c'est vrai que chaque mois, à part tout ce que je fais à la maison, oh à ça colis, à quoi comme on a posé à gâteau, comme on a baninga na école à ça collège, à ça na 30 € par mois, à ça na une poche. Donc ça et tout misangate. Et quand tout misangate même moi même si je ne suis pas là même temps na mbongo na bangote papa wana za capable. Azoka bana wana na charge donc à part ba kota bana papa que papa so ba futi mbongo ya salaire aza capable ya azoka bana ni na charge. OK donc au-delà ya nyonso tout mobile ate osali lolendo ndenge nini oza mwasi okotika la kaka mwasi papa ozo comprendre au-delà ya mwasi so mobile azo en charge au-delà ya ki nyonso tout wana atoche munoko ndenge nini nde biso basi tolozaka na biso munoko biso basi totondaka te biso pe basi tondimaka na biso toko kaka mutasalela ko nyonso na koswana osalelaka nga nini ozongiselaka nga nini ozo comprendre na au-delà ya nyonso ta mobali alati pantalon ata mwasi atiele munoko mwasi wana ata na kuku ozonga simonsa nini afuka monsenga pardon po yebi ke mobali wana asalaka nini azwanga en charge eza likambo ke ba papa bazwa basi na bango en charge bazwa bana na bango en charge batika kotala bambongo bakafu mwasi ata azozwa 10 000 € ata kendaka ba Chine kendaka soki ba Turquie asalaka soki ba commerce atonga bandako ndenge na ndenge so asata na 2 € ya mobali na ye na 1000 € na ye akolia 2 € ya mobali na motema plaisir nde tozala ba anniversaire na biso be ba mama biso ba mama bo na ba anniversaire na biso mobali ayeli yo cadeau papa Eric yo ko yela nga cadeau pesinga mama cadeau ngo mais papa cadeau papa kalamba eza na valeur ya makaso santé eza na valeur makaso mona ke ngamba montre na osana nini na kotika mote na okaba mote parce que eza cadeau ya mobali nanga mais na plupart cadeau na anniversaire cadeau na anniversaire tango zaki na elo ekotana na lisu amo cadeau yango ki no sa anniversaire en tout cas parce que anniversaire ale menga na restaurant plupart ya mibali na biso mingi ya Europe bazoka basi na bango na considération te bazo plupart na généraliser nyonso te na zolo baba misusu bazoka basi na bango na considération te et puis bazoka soin ya bana basi na bango te bazoka charge ya basi na bana na bango te parce que ayebi ke mwasi bafutaki na kafu mbongo wana kafu ezaka mbongo bana eza mbongo mwasi bakomate ke mbongo mobali te eza mbongo mwasi le vrai mobali wa solo penda akobakisa na mbongo kafu non a olongo ponanga question mo yelingai phénomène mo komi basi ya poto ba molonga poto ba mo bala ba jeune garçon awa ba kepe poto wana ngambo na monango na monyango mingi ba musicien ba mo bala bango ba comédie ba mo bala bango pa basi ya poto basa poto mo préféré na ba bien ba jeune garçon de ba koma ba makangu na bango auti na poto aye na mbongo ye moko abali mobali na ye ba ko bana ba jeune garçon ba phénomène mingi basi en tout cas tenir rigueur te pardon totea bo tenir rigueur te et ça dit anine a divorcer la mobali na ye a mbali 100 mètres mobali pas que 100 mètres mais nzoka na moi iloko ne moko sala awawa aye passer ma campagne sani na mati to pas bon yo fa no anaki azole flat sore ba kutanaka phénomène wana mama to na sena ngolo bela bisongo très bien ezaka vutumba zaka bitumba mobali azaka mabe ezaka bakomba ezaka bakomba obi mana bana mike bakomba bibi derrière chaque acte il y a un esprit oui yango faut zo apesa la mike wana papa moi na posa mutate ninga rigueur te moi ana kalambai ndenge na vandi ya munene ya mubimba boye ana kalambai ya mbishi ya nde mubali nanga vandi pene ya mubimba bongo siko nde na tiki kalambai na Congo na poto na bana na minicho azaye mtana bana na ndako ba opese mutu pasi alenga na ye kini nde na ye na babiloko makamuso na ye ko sala
papa nakenda que jeune garçon moko ko ko bakomba yo ça se comprend parce que non baza lokola yote il y a une grande différence. Non baza basi to suka ba basi mais ba lokola yote. En fait il y a aussi des soi-disant ba femme de fait basi abasala nzambe pe ba osalango même ba servante écoute ba prophétesse ba osalango. Oui yango na lobi eza ba komba ya solo eza ba komba c'est pas normal. C'est pas normal. Monseigneur Nzambe mama service qui servante. Otiki mobali kuna takutu bo otiko kabwana na mobali yango. Oye na Congo ko zo mwana moko mukio ko za mwana nao. Ya ba komba. Papa so babi eza ba komba. So ba yebiso ke prophète Eric oza ba komba isenga fo sani. Il faut na Nzambe et puis il faut na mita la vie na malade. Eza ba komba. Parce que soki prophétesse en église a munena ote ya batu. A divorcer à Kamona Mbaye Nazo Manabana Mouké, Yozote sur le péché, mais Yomozo quoi sur le péché Rabitumba. Ezaba combat. Ezaba combat. Ah, à Rose envoûté Ezaba combat. Mais ce babi Ezaba combat, envoûtement, bagno, c'est un catiti. Mais Ezaba nous peut pas parachuter dans Moussala Nzambe. Ben oui, pas parachuter pour s'allier belé. So moni mutu azo poser ba art ya bongo azana ba combat azamuta ba problème fa luka nzambe bien fa kotisa tous les deux pieds na présence à nzambe eza ba combat. Donc quand on dit le combat to mona ba voûtement ba makambo nyonso tout na ya mabe na kati eza ba combat. Pour moi ça peut tout so nga linga yo ka sonité o ka cette garçon là il me plaît bon. Il me plaît. Non, maintenant on fait la vie notre balaté. Donc, Moussano Tchatchara, autant sur Facebook, autant sur YouTube, autant est-ce qu'elle a marié, ok, bah bah maman. Et là on photo soumana. Mouto zo ligne obi place famille bimélité. Obi te quels sont les liens aux on a quatre famille. Obi habité. Parce que mon yé yo se peli na yé. Mais ok en réalité à Moutou yo yé habité chouk sinaye. Yo pe jeune. Au moins, moi, je suis un apôtre à maman wana. Oui, parce que là, on sommes dans l'ingamo, c'est un intérêt. Intérêt, moi, ils allaient. Oui, pourquoi maman n'a pas l'ingamo? Même soit des fois, un intérêt, moi, on a couru, c'est yango. Donc, mais prophète, je vais dire quelque chose. Jeune garçon comme toi, au monde de maman, moi, je suis Anna. Na yé na bando l'ingamo. Yo, moi, je l'obéis l'autre. Oh, on dit Mikil, n'a pas yandé. Oh, boyandé. Mikil, Lola. C'est comme Saint-Esprit les rois na minute la kinda. Pour abasala nzambe mususu bazokuya na basi bazobasa. Ebele, wana kutoro baté ebele ya ebele. Oui, Saint-Esprit azato. Eza na mona mwasi moko aza na poto musana lingaka ba jeune serviteur. So bolinga na papa atina ro bambongo atina lo wana azana ba capture ya bambongo nyoso tindela yo so tina western nyo na capture atina yo na nini na capture neti ngana zo salaire na ngai na otanga comme pote parce que moyena na sa publicité place ngo ezate po yangi ratakate e o yanga salaire ratakate so ko zana ba patron ba futa kate o yanga patron nga futa ka respectaka yo le ona ngonga yo po respecta ba parole na yo elo na liloka ya ngona OK donc elo wana lingaka ya ngona e o respecta et puis d'abord au long patron au coma la grande sœur au coma donc c'est au coma famille parce que nous sommes des serviteurs Moussa a capturé après au senga yo photo mobimba utili photo non le ngola bilamba so boy azu photo na yo wana ye moi mamuni au salango alazi ba capturer ambongo ando tindi kango esco ya pasteur na et puis bonona bo solana e na écrit na ba voice bo solana bongo appel et va la voice na bekpa non mon appel na yo ko bien te le ba voice on a nyonso na tissé tout et puis ba misa ba no mabe tambo lingo mema yo pasteur allez ba capture na ba mbo nyonso azwango a publier yango sikoyo asali yango na mutu moko to asala ezaba komba non wana missionnaire so moni mwasi ya osama babongo na basala nzambe abandi oto solola azusu ye moko susu azusu ma ba secret na bino a etalango susu wana missionnaire grand missionnaire et puis azana na poto nous on na prophète wana zabe na grand missionnaire et puis so tali bien so ka sali ngo na 2-3 serviteurs de Dieu ou 4 a recommander c'est que mwasi wana za ko za na ba 4e dan ou 5e dan vraiment vrai missionnaire azo ça la missionnaire
Et ça va combat. Aïe pour ça nini a détruire musala nzambe aïe pour anini pour à quoi ça kilo pour biso basala nzambe tozaka na kilo mo nzamba tsaka biso alors to pesaka tellement na monde à ténèbres na bato misala mabe biso to pesaka parce que o azat kati na biso aleki tellement grand to biso mo to miyeba te so mboni bena mutu pas prophète mais naebeke ki makangu to mwasi mo aza mobali na ye to mobali mo aza na mwasi ne to mwasi mo bazo bimana mobali ya bato ezaka secret non normalement ezaka secret ba kamna mino surtout bo solo la bozo effacer bozo garder bidio zo yo garder nga na garder mais soko siko na place e garder nga na garder yo mo ko miso ko kende ko étaler ngo soko za missionnaire on eza ba combat vraie douleur en tout cas. Ok, tu viens de citer. Différence entre Bassi à Poto précisément, communauté congolaise. Tout le monde malamu parce que tu vois, la communauté est un peu moins belée. Et communauté congolaise, Bassi à Poto, na Bassi à Kinshasa. Mais il y a un balancer na moi différence nini. Bamagami yo aime soit des fois question moko. Tena yebi différence. Comportement ya Bassi à Poto. Ndengeni ezalaka. Et puis comportement bassi à qui ndeni ezalaka au différencier question de yango différence vraiment ya bassi à comportement oui na bassi à qui nezate parce que biso so tozaka bassi à qui ngayo na kenda giti na kei 10 ans na yo zonga na koma okene 5 ans ki na zongi parce que naza mwana ki différence ezate de uzajika jika différence ezate po yo zaka kuno différence ezaka moko bango ba na Kinshasa biso to na poto parce que eza mibali mususu ba okima poto balobi ka yo zo mwasi na ki so ozu mwasi na kin tanga okoma na poto akomi peka mwasi na poto différence ezate siko comportement voilà. Comportement eza éducation autoutaka na nda banda kuna biso donc soki mutu aza bien éduqué banda na Kinshasa na ndako tatane na maman na ye le même comportement a omema na poto a changé te lo ba sala sembla soka sali sembla mais suka identité mutu sara nini et bimaka kaka tout ça la différence te biso nyoso to za ba sekin to uta na kin to kena poto bana na biso to so bota na poto nde to benga bango ke basi ya poto bango nde mba ozala basi ya poto po bango ba bana poto mais biso to bota mi to za mangwele donc to za bana kin to ke vivre na poto to na différence te biso to za ndenge moko za ka peut-être mentalité façon de vivre ndenge awana kin bo vivre ka na ndenge biso to vivre na kin eza moite eza vraiment différent makasi. Donc, ce qu'on peut avantage et belé par rapport à l'Europe, par rapport à l'Ambo Congo, c'est ça. Mais au différence, moi, ça qui n'a pas sa pote, ça n'a pas été. Au tika, moi, ça pote, le bien, c'est impoli, à Bokelinga Bureau Libanda, à Salinga Boé, à Sal Ponanga, à papa, Vandana, moi, Snobo, Sola, Bobongis. Bobanda ne bande li botala to koya ki place nini to fungola ki porte place nini monguna ya ki po achever biso place nini mais soki ozi ki moi sino ya poto basi ya poto ba ben poli na ki obala ya kini okoya ko bala ya kini akoya 1 an 2 ans 3 ans a rosala be metanga comme na ba 4 ans vandi à comprendre peu ma solo yé pas comme moi sa poto tamsu yekuta rosala pire pour azuit tamsu na retard tamsu ayé poto na retard c'est ça. Deux questions souka. Et puis troisième différence, ça va des questions on a et ça Katia Moutou. Différence na monsieur ya basi ya poto na basi ya kin et ça eloko moko. Mutu na yesu na kati na ye. Na o aza na yesu na kati na ye. OK. Yesu mobimba ya sambla te. Ya mobimba ouais. Ya sambla te. Tous les deux pieds. Pour tout ça ya sambla. Ouais. Mutu aza na yesu na kati na ye. Ata kutu na ebiso ke ba combat et comprend tellement mais souka le Seigneur osani à récupérer, à faire réfléchir. D'accord. Différence de l'église. Il y a potana a. Au monte ya Kinshasa comme le copain. Il y a bisu bana na poto to sambela. Et avant de no sala berrer wana to lobi na bato akini ba sambela ka. Mutu musu na kino mo sambela tam su passe. Dans le but que bato basambela ya solo te bazali. Na généraliser ni on sauté. Bazali partout, il y a des faux même Bible lobby, il y a des faux là où on parle de faux, il y a aussi des vrais. Okay. Ouais. Donc na généraliser ni on so. Mais biso na poto to sambela. Ozana ni on so.
osala te ozana mwelo ozala na mukanda ozana mukanda te bapesa ko mwelo mais ozo gêner na kati ya ndako ofungoli frigo plein ofungoli congélateur plein soki na nango na ndako te na kokota na magasin na kati ya magasin na mileli na magasin na mimeleli yo pi na magasin mais nazo gêner papa biso na poto to sambila et donc so na mina lo pena ke ba vrai serviteur de Dieu dans l'obité que na kini bazate na kini pe na basali mais na poto esika na outil il y a des vrais serviteurs il y a des vrais combattants et des combattantes donc bato poto vraiment to sambila par rapport à Kinshasa te na ko ça par rapport te na kini pe bazali bien na kini pe bato asali basambila solo bazali est-ce que otali na ba aventure mingi o ezo salama na Europe par rapport à kin ya kini le qui trop déjà maman mo bois ça mo yeza libanda to wana na kati parce que chez ma petite sœur il y a climatiseur il y a le wifi il y a tout elle vit comme en Europe quoi mais na batu musu na banda kuna bango batole tol motezo beta mutu abongo ta musu oteka makala ta musu aza na fond mo beta musu ya 100 €. Mais mutu abongo ba ne tia ya motei batie ya loyer batie ya batu bazoki ba enveloppe. Mais ça on est ici là. Pesa pas mbona. Pesa pas mais la utaka na volonté à mutu. Et utaka na kati ya motema mutu ke ba pesa. O mutu ko insister mutu bon ça nzamba telemi ba insister. Mutu zo tele matazo insister ngap do église mingi na leki et ça nga mutema passe. Dernièrement moi si à mokonzi et c'est là qui action l'église à prophète José. Na Congolais qui ba maman mio ba presque ba maman mingi o ba sala rabateka ba makala ba maman bateka ka ba loso ba maman bateka ka ba mapa ba o ba na ba fond à partir ba 100 € ba 100 $. Mais na ebiso maman moko ta bimaki na fond 100 $. Ba ngolo so ba ya ba 80 50 30 20. Si ko tuna maman na sana fond ya 20 €, a teke la mapa 20 € ma o tangisa bana. A o le sabana o futela ndako. Aïe sur l'église, l'église, il y a action de grâce, il y a enveloppe, il y a loyer, il y a motei. Mais na 20 tu wana bolongo li déjà na lobata oui €. Si quoi tu na 6 € akiti susuti. Pourquoi pas église? O e pambola mi mosala nzambo pambola ko komola ba mama nyoso tu wana bateka kapo et ça kaka honneur à église. Mbongo wana tam pour ba ya la dîme ya bien. Pesa bon na mona mkona Vuluzi. Pourquoi j'aime Vuluzi? Vuluzi na Deniles. Deniles. Oui. Ngana lingake Maki ngapena na linga Deniles, na linga mingi. Ngapena na linga ki makasi de. Vuluzi parce que na tele ki maté na emoko boy. Abengi ba maman moko abimi atuni maman ko ngote kote kaka ona te kaka. Otoza enfant combien? Ona na fonte na otokweya. Maman otokweya. Oza na besoin combien? Maman na bika $50. Vuluzi abeleli abimisi 5 personnes. Babimisi li maman na 10 €, 10 €, 10 $, 10 $, 50 $. Atangi na enveloppe na miso batape si maman na kendo sala combien. C'est ça. Wabilo on a depuis kala. Yango wana ndefo basala nzambe baso. Moi aussi na sala kengo awa. Na sala kengo na église à prophète. To tcheli ki bango to ba monta o to ko tanga na nini te. Mobali nanga zo a combien? Mobali nanga zo a combien? Ngana zo a combien? Mais ko sala ngoka na motema moko boye pasi. Parce que ce qui moi c'est ça la babi derrière une femme. Il y a un homme. Derrière un homme, un grand homme, il y a aussi une femme. Donc, tant il y a déjà avec moi, c'est mon continent, ça la personne, c'est qu'il y a quelqu'un qui est si malanga. Oh, ça la ligne. Alors, couvrir nga. Attends, nous avons skippé l'ibanda. Donc, c'est que nanda kunanga. Et ça, na mutumo parce qu'il penda kunanga, c'est qui? C'est mon mari. C'est comme ça. Et puis so basala nzambe to yaka na liloba te. Il faut to ya na liloba, il faut peto ya na quelque chose ya ko habiller batuana o bazangi pe ya ko lesa ba oyo bazangi. Merci beaucoup. Je crois que comme on est presque na dernière conversation na biso na maman to lonase to zagi ko sani analyse et puis to côté mon belé pour faire tout sur la gamme comme on se belé. Maintenant la question mo fort bangaka vrai ou faux il y a un petit au saka wana na moi muteme comme deo beta muteme mo beta makasi na bi ko wana papier na mabanga na pesi frère Samuel frère Samuel na pesi mbote saka de kuta ozaka ba omona nga yo na pesi ka mbote esili vrai ou faux cop noa oyo sala awa ya mosa mokonzi ozo préparer propagande pour papa Kalamba ya député au sein de Kinshasa. Vrai ou faux? Faux.
aza kudu makambo ye aleka moto ya chichi abaki na mama na okedeka akini na vote chichi na zo mobali ngala moto ba politique ça vrai ou faux maman Anna Kalamba a deuxième personnalité na kati église à même après papa Kalamba ezayo faux ce qu'a père Adaï mo récupérer d'abord faux papa Eric depuis année au bandi depuis année sili 2020 son émission du premier naza évangéliste consacré oui na même ma futa penezo kité bati na mutu kiti na mokolaron depuis le 1er janvier 2020 19 hein, toi on a 20 19 toi on a 21 20 le 1er janvier 2020 jusqu'à le 31 janvier 2020 je n'ai pas prêché à même la télé la chair à même mais je suis là. D'autant bazotanga pasteur batangi évangéliste o ba consacré na même toza deux o ba o passé Kalamba a consacré na même izangai na pakamulolo na mama diagonèse pardon toza trois mama Aline Matondo diagonèse et puis frère Moulolo asa responsable musical il y a musique à même asa ancien. Et puis, évangéliste, c'est moi. Et puis, je suis la femme de pasteur. Mais, Tobandi 2021, depuis janvier, till le avril, je n'ai jamais prêché à même. Donc, je ne suis pas deuxième personnalité. Ah, vous êtes deuxième personnalité. Ah, on a un lobby, parce que testament. Ils auront valeur. Testament. Je peux dire ça. Papa Kazamba est responsable. On Nzambe a tué ma fout à tuer. On a zaka mutu papa molina ye pour soutenir Moussala. On se comprend papa. Donc peut-être testament na ye et reçoit valeur comme sous mukolo ozalate. Loko la zalina nous. Donc makamunyo se zara na maboko na ina Nzambe. Moi je suis simple servante na wana so babi na telema na telemi fana na fandi. Donc nazate naza merci beaucoup, je crois. C'est juste une question pour nous tous ces cas. Oh, le nom va terminer. Tous ces cas. Tous ces cas. Le nom va pas tirer avec ce temps. Donc, je crois que presque dans notre émission, il y a maman Anna Kalambai, Aza déjà na Kishasa pour na mission moraye nango justement pour na makambo ya orphelinat, na pesi passer chéri. Parce que Ndeke, na peso ba mbote belé. Okende pa na yo parce que Ndeke, je crois banashi ba monio ba gangi azali awa. En tout cas na bidaki ba singe kolela ya ko benga niveau sakana te. Na tikilio na ebike ba te belé ba ozela poso tangi bango te, ozana problème. Na lingo tanga ba ma goza Kishasa, nokodo. Merci beaucoup nzama pambola yo. Papa Carlos. Merci. Noko do moi si ne pesara mamado. Ah mamado. Dorette na do babala na do comme papa do na mamado. OK, maman Dorette et papa do. Merci nzama lo pambola bino. Le 17 mai il y a mois d'avril, tozana une grande action ngande ngai cordon tolona se nazarape prophète. Ba fiche le kana et to bon s'appelle milulu ya okita. Moi ça mokonzi biso moi ça mokonzi to okita pona bo mona ne to pesa moi biloko ya kolia bo mona ngo na kati ya bileli. Donc je crois on va soutenir maman, soutenir ana ba initiative malam mais ba ma kokinde ezo permettre vraiment formater. Bo soutenir initiative, bo soutenir en tout cas bo soutenir ba nyos va soutenir kai nzamba lola a sanga te opambola bino. Maloba sugana loko ezali tolo nasie nazom site maman tolo micro et clôture makamunyoso ya tolo nasie na maboko na yo. Ok, Nzambe azwa lokumu na pamboli vraiment mama Lydie Nzamokili. Lydie Nzamokili Nzambe ka mona o ezosala na kati ya États-Unis. Vraiment je t'aime beaucoup Nzambe apambola yo na ye ko pambola lisusu na Monique Mukengi. Mage osolo ndenge ozozinga ko solo la te ma fille. Nzambe apambola Monique Mukengi, Nzambe apambola par rapport à action oyo na ye ko sala awana
na orphelin nzambe apambola ma fille aussi Gladys Lukoki motema papa Dani Lukoki nzambe apambola na soutien na yo frère Mulolo yiki mama motema mama Elvi nzambe apambola bino bokanisi nga bobosani ngai te papa 120 jours mama 120 jours nzambe apambola bino na pamboli pena leki na nga mwasi esika na vandi awa mama Louise Gatamba na to boyoka Katamba moi aussi je suis moko na kati ya bakatamba motema ya papa Levi nzambe apambola bino na weminga na ndako na bino na lali na kimia na sali 28 jours na nga yango na kimia et puis na kozonga na kimia nzambe apambola bino kaka passage na nga ndenge na leki na ndako na bino ebele efungwama na kombo na Yesu couple mbwaki en tout cas soki na bosani bino ya papa Freddy pe mama Karine mbwaki en tout cas ekozala mabe mingi couple Kalambai ya Jean-Claude Kalambai na mama Deborah nzambe apambola bino on est ensemble couple Katalai papa Emma Katalai en Christ papa Emma Katalai nzambe apambola pe prophétesse et Rema Saba ote nzambe apambola couple Tsuka ya mama Bibishi Tsuka et frère Lumière Tsuka nzambe apambola bana mema nyonso to na tangite mama yoyo nzambe apambola mama Nicole nzambe apambola bino nyonso to église mobimba nzambe apambola bino sœur Betty ba sœur nyonso to bandeko nyonso to boza wana atuka kolo amona bino na bato na tangi na bato yo na tangite so kolo esumasiya azongi te en tout cas to komonana et puis to bo sepeda action peneza makasi na bandeli yango bosunga pena ba oba kobenga bobenga ngai na WhatsApp na ngaka o bino mo boyebi na numéro na ngaka ope bino moko boyebi numéro Francis akoti yango na se wana boza pe na WhatsApp so kite bo mona numéro ya Eric bobengi nga so bo mungo chape lipambo na bino na nzela ya pasteur boche lipambo na bino moi fille Dominique tu m'as touché na mona ki papa a ça qui en tout cas Dominique na évité nzambe apambola yo nzambe vraiment abakisa afungula ba porte ici que quand même ki Dominique nzambe apambola yo bo soutenir moi si ya mokonzi eza na événement moko ezokende no mama fait que le lobby le 18 programme eza sur le lobby le 18 comme samedi prochain donc samedi o ya le 3 samedi le vendredi samedi ou à l'obité mais à dimanche donc ils a sous dimanche c'était comme samedi oyo et ezakoya donc tokoke no mona ba orphelin ya papa na biso chéri ndeke tokomema pena eza l'essentiel pour nzamba pamboli biso po na peuple ya nzambe bible lobi totam tozo pesa babola bato bazangi tozo kotsa nzambe no tozo pesa nzambe kolo Yesu apambola bino na bosente motema nanga mon cœur, mon chéri, papa Carlos Kalambai, ma vie, je t'aime. Que le Seigneur vous bénisse. Moi nani? Papa Kalambai, moi nani? Papa Kalambai, moi nani? Papa ni comment? Ah, fils de Simon. Merci. Bye. Fils de Simon.